Etienne Mukulayanga, ambassadeur Vote Singa supérieur, Dani Dende Real de Madrid. Spoon 243, chez Chantal Mapanda. Hein? Journée de la femme, le 10 mars, ma maman. Tolo Basouni, ma papa boit accompagné ma maman. Boya, ma Spoon 243. Hein? Le 10, tu vas fêter. Pour l'accès au coup, ma maman. Biso ma maman. Quand ma papa n'est pas fait, ça va biso le coup. Tu vas aller belé. Yanga tiki yango. Bomoni, yanga yango. 10 dollars. 10 dollars ya kaka au koti oyé yanga yango mama ni meona nga asina vitike na donc to kuta to ya to kuta eh to sepe to zale za toma ndio mambo monika eh system ga ya liputa mwasi mwasi ndio liputa ndio shatani mapanda Dubai donc lata na onyo solingi chin wa men system eza ngate la congolaise iliputa. Madou qui tourne la Chine.